La famille, j'espère que boza bien. Mwana mwasi oyo la brune azomiyokela mawa te. Toyebisa nayebisa bino la brune aza hypocrite. La brune a malade. La brune amilingi te. Pourquoi nazoloba boye bandeko na nga? Eza na video moko ya soi-disant mama leki moko alekaki ya mpo na koloba ke la brune asenga communauté congolaise pardon te parce que communauté te moto emema ye na poto et puis ye aza affaire aza kaka na affaire kaka na mama ya Gianni. Entre temps la brune azosala 2 minutes chantage bandeko ne oyo bandeko ne babetisa 2 minutes. La brune yo ozomiyokela mawa te ndeko mwasi, yo oza motu camarade no ifo ekoma bible. La brune yo ndenge oza wana oyebi ke police française azoyaka azo, azo epa na yo puis okendaki na poste ya police makambo ya Gianni nano esili te. La brune est-ce que oyebi ke 2 minutes na minute oyo soki kaka ta ennemi na ye abundisi ye na kini to 2 minutes azwi problème, oyebi te ke 2 minutes problème 2 minutes ekoye epa na yo, problème ya 2 minutes oyebi te ke eyepa na yo. Est-ce que oyebi te ke 2 minutes aya na famille ne na France wana? Bandeko, pourquoi nazobaki mwana mwasi oyo amilingi te? Nalobaki mwana mwasi oyo aza na besoin ya délivrance. Badémon oyo eza kati na ye ezolinga ebebisela la brune vie na ye, parce que ozomona même la brune. Tala papi Kader azobaki numéro moko ya Belgique ebengaki, mais la brune nyonso to so bafungoleli yo dossier na police française e déjà mokanda oza nango nano eza mokanda moko akizobazoba, mpo moto adeklara yo abima lokola mobali na yo bobotani, me aza mobali no te. Communauté congolaise eyebi histoire wana très bien. La brune, me mpo na nini yo moko mpenza ozoluka osala bato bachantage ya kosala comme quoi ke non, na makambo oyo oza na raison? Donc mwasi ya Ange, oyebi te ke oza mpe na ye na problème. Ntango yo ozoluka peut-être babeta 2 minutes, c'est que mwasi mpe ya Ange akoluka peut-être avenger, babeta mpe bandeko na yo, parce que yo oke kotroubler libala na ye, okenda miniti oyo koboma relation amoureuse na ye na mobali na ye. La brune, zwa bible, ekomisa bible camarade na yo. Omoni bato oyo okoki koyokela bango bazozala contre yo, bato wana nde moto balingi to na besoin bokola bana ya Gianni na l'honnêteté. Mama moko digne, mama moko ndenge eza wana aza te ke omoni makambo oyo osalaki ntango ya Gianni azalaki vivant. Eza babiloko oyo yo fo oloba ke non, na change, nakoma né de nouveau. Eza te ke olanda conseil ya soi-disant soki mama leki yango ya yo oyo ya ndoki. Omoni mwasi wana la brune, mwasi wana mpenza yo na ye nanu ntango yo oyaki poto, soki afandaka na France, pourquoi alukelaki yo mobali te? Mama leki abengaki epa mama communauté oyo azoloba ke yo osenga mama Gianni pardon te, e osenga pardon, osenga communauté pardon te, parce que toza communauté moko ya buzoba. Mais mwana mobali oyo apesa passeport français, apesa mwana no passeport française, mais mwana mobali wana aza ndeko ya Gianni te. Aza kaka moto oyo aza congolais oyo il fait partie na communauté oyo mama leki wana soi-disant alobi ke communauté ya buzoba. Mais mwana mobali wana atikala kosenga yo la brune 1 euro te, ni ya fai asenga moko na bino jamais mbongo. Azali fan kaka ndenge bafani oyo baza kosilika, oyo baza contre yo ndenge osali ya Gianni. Yo okanisaki soki fan wana ayaki kodéclarer mwana na yo ya liboso te, Victoria te, est-ce ye mama leki oyo kuta oza na noko na yo na France wana, nani yango na famille na bino la brune alukaki mokanda mpo na ndenge eza wana bapesa yo badéclarer zemi wana? Et puis tosuki wana te. Mbongo oyo osenga Gianni Fai atindela oyo banda na Grèce, seza mbongo ya bafani. Bafani oyo kaka oyo baofungola bambanga na bango oyo tozoloba na yo wana, bafani wana banda kosimbisa Gianni Fai, zwa mwa 50, zwa mwa 20, zwa mwa 100, na ndenge banda kosepela na théâtre na ye. Kaka bafani wana oyo soi-disant mama leki wana afungoli mbanga, mama leki oyo andoki, oyo aza na besoin vie na yo ebeba. Mpo ntango yo ozalaki na Grèce, ye azalaki wapi? Atindelo mbongo, olie mbongo ya de mibali, olie ya Londres, oke kolia lisusu ya ndeko na biso ya nani ya Fai. Donc kaka mbongo ya bacongolais wana ya papa Lucien ya Londres, peut-être eza mbongo na ye, mais oyo ya Gianni Fai ayaki awutaki koya kaka bafani bazokabela ye mwa ba 100 euro, mwa ba 50 euro. Yango wana mbongo wana apesa yo la brune. Asukaki wana te, fan kaka ya Gianni moto asalaki. Donc bafani ya Gianni baa na droit ofungola monoko na bango, basilikelo, baloba na yo, parce que balingaki fani na bango, basalaki n'importe quoi mpo na fani na bango. Preuve ane, mokanda oyo oza nango, oyo bana na yo, oyo bana ya Fai baza nango na poto, eza grâce ya fani. Kutu ndeko ya Gianni te oyo balobaka o te, cousin na ye azali mama Evala, alobi bien, pire petit na bango moko boye. Kutu aboyaki kutu na kopesa yo, azoloba est-ce okobalukela ya Fai te. Sikoyo yo mama leki, soki mpe soi-disant yo ndeko ya Labrine, tala conseil ya mabe ozopesa Labrine. Ozoloba mpe ke asenga communauté pardon te. Labrine afingisi basi ya poto. Labrine aréussir kofandisa de mibali na ndako moko, ayaka, akotaka, abetaka na ye bamagoda. Et puis ndenge eza wana, mona akei papa mwana ni kuna na chambre kuna, akóma nanu nunu na ye. Après yo oyo oyo akoloba, yo mama leki ya ndoki oyo, ozoloba mpe ke Labrine akende osenga kaka famille ya Gianni. Obosani kutu olotinda akende osenga ata mwasi wana ya Ange, mpo famille ya Gianni so babi balimbisi ye, mais mwasi ya Ange wana, soki alobi akotele bonganga mpo abomi libala na ye, omoi teke mwana na bino, soki aza ndeko no ye, soki mpe connaissance, omoi teke Labrine aka moto ya malheur si malheur, parce que côté moko so babi balimbise, mais côté mosusu baolimbise te. Makambo nini oyo ozoba ya Brine? Yango nayebi so komisa camarade no bible. Linga bato bazopesa conseil, eza bato oyo baa contre yo, bato oyo baa pour yo, ata meme mamu ndenge aza na akotya yo na libulu ndenge aza wana. La Brine, welela vie ya malamu, batela bana ya Fai, luka vie ya malamu. Kosala kutu o te ndenge eza, yebango kutu komeka kutu osala, osala bato bachantage. Tala Gianni Fai, makambo ne bato baokotelo baa minoritaire, mais bato baza pour Gianni baza ebele. Yo moko nde moto olukela problème. Oyebi soki eyindeli yo na police française, bato wana oyo bazotia monoko wana baokima. Moto ya mangala azalaka bongo. Labrine, bato bazotia, ezala mwana mwasi moko na internet akopesa conseil: Labrine, fanda na yo, mibali bazalaka kaka bongo, bazokosela yo, omonaki mpasi na libala. Labrine, okosi. Yo omoni mpasi na libala te, parce que yo ndenge oza wana, oyaki nde kokɔta na epa mobali moko oyo yo moko mpo fallait osala choix. Na repetalaka oyo eloko nazorépéter, Gianni Fai azalaki na le passé ne trop surchargé, bana ebele, basi mibale. Oyebaki Mao, oyebaki Sylvie, mais olingi kaka kokende kobota na mobali ya bato. Yo moko moto kokumba ekulusu na yo. Bato baopesa conseil wana, baolinga bacomparer makambo na bango na ya yo. Yo moko nde moto okendaki kotimola libulu na yo, parce que obotaki te na poto. Okoki mpe koluka mobali na yo ya jeune, bobota. Gianni Fai azalaki mokolo na yo. Labrine, omemaki vie na yo na baaventure yo moko. Sikoyo ntango baopesa baconseil ya kokotela yo, ofandi, olobi te Gianni ya mobali oyo keno ngai nde nasali ye mabe, mpo mokanda oyo ofandi nango na poto eza Gianni. Boni boni bato baboti kutu na mwa, omona mpe mwasi aboti na mobali, mais mobali aboyi kopesa ye mokanda, mobali aboyi kodéclarer mwana. Ngai namona yango. Mais ozwaki mwana mobali moko très gentil, ozwaki mwana mobali moko malgré le passé na ye, malgré bana na ye ebele atiki na Kinshasa, malgré azalaki wana. Yo kutu okomaki koyebisa Gianni ya Fai, lobaka bengaka kaka petite sœur. Mama Evala alobaki yango. Labrine, yo kolinga koluka te bato bakotela yo mpo olinga bango. Vie oyo ya Gianni, nani ayaki koluka yango? Yo moko Labrine, ondimaki kobota na mobali aya na bana ebele, parce que ngai so nali na place na yo, na oboya. Moto atiki bana nef na Kinshasa, moto ati aza na alliance na maboko, star na biso ndenge azalaki wana, atikaki déjà promesse kuna, mais yo oyebaki kutu ozwaki na maboko ya Mao, oke kokota. Labrine, yebisa mama leki no wana, soki soi-disant ozofani, akanga mpanga na ye. Oyebi mokanda oza nango eza grâce à communauté oyo ye alingaka kodénigrer, alingaka koloba kende okosenga kaka ndenge eza wana. Mama famille ya baJianni esili, mais aconseillère mabe, ayebi koconseiller oyo te. Abosani ke faut kende kosenga mwasi ya Ange pardon, parce que mwasi ya Ange, likambo nyonso akoloba ekolanda yo, parce que oza mama ya bana. Yo mpo ozangisi ye kimia na ndako na ye na bana na ye. Entre temps ofingisi biso lelo basi ya poto. Mwasi ya poto mosusu, ntango bakoloba ke lelo mibali bakomi koloba basi nyonso tu oyo baza mabe, bakomona bango balabrine. Yo omoni yango eza malamu? Yo faut soigner image na yo. Le pardon, c'est une puissance qui libère, ma sœur. Bima zoba, mais yaka kosoigner image. Nobi bandeko na nga bafani. Bafani ya, ya papa bana na nga, bolimbisa nga soki lelo nga Labrine naa na France boye na fandi, eza mpo na bino bafani. Mokanda na ebimaki mpo na famille na yo te, Labrine. Mokanda ebimaki mpo na fani ya Jani. Ozomona ye, mbongo outali nango na okotali nango na France ezalaki mbongo ya bafani. À l'époque Jani akende abanda ke misala te, eza kaka mbongo ya bafani. Vi na yo ndenge ofandi na France wana, eza bafani kaka ya Jani moto bafani so banda na mokanda ntina ndenge olongwaki na Grèce okotaki. Alors mama leke wana, soki soit disant connaissance, bakanga mbanga na ye. La Brune, komisa Bible camarade, luka elongi ya Nzambe na bosolo, okokangolama, okozala na vie ya malamu. Merci.